Mata bakanga na position de défense. Kende kuna kende ozala kuna liboso ya tombe. Le Nkuru, nayeli yo roi, roi Pele petit na yo. Ah, azalaki te makambo nyonso ntango elekaki yango alobi na ngai ntongo ntongo aya kotala yo aya kotala place nini tobomba nzoto yango toya roi yeyo Yebisanga mwana mafifio nalembi koyoka bilobela ya bato nga nalembi yeye mblelelolololo mblelelolololo nakozoka na motema awa yokeiye banza mikolo mposo oyo tovandi na yo Yuyu ya kozongisela ngai motema na nga oyanga mabanzo mama nayembi na nzembo soki oboyi koyoka nakokachwa na nga maatro vie maatro lenkuru qui vivra monera kaka ndenge tosololaki nayebisaki yo tu Pele, loba, loba na ngai, pesa boule. Napesaki yo boule. Mais moto akosukisaka ezali Nzambe. Ngai nalobaki kaka. Na nsima na nkombo na ngai ekomi vie liloba. Muranziang. Naye komona yo. Nazalaka te, namona ba film. Film eza te ke non namoni yo, namoni ka film. Nakokosa pe. Sikoyo nandimi. Sikoyo nandimi. Nzambe kaka qui vivra monera. Yango wana ye kopesa yo mbote, losako, mwa mwa fleur na ngai. Mwa fleur na ngai ya biso bayaka eh, yo oza bof ya biso bayaka naye kotikelo yango oyo namoni place so nalongwa awa namona mpe baleki na bayaya no mosusu merci. Si tout le monde commence à mettre, on n'en aura plus à la fin. C'est Marie. Tiens, tika ngo na se. Donc ye nde toye kotika. Ye nde toye kotika. Tobanda tokota face ye liyo totalela ntango tobima. Liyolo tobanda tokema. Tika boye. Tozonga lititi. Akoya pe sans eloko. Eleki ebele. Bato baza ebele bakesana. Tiando. Naye na Marie Paul parce que ntango tokundaki yo ye azalaki te yango ayaki atala place yo ozali petit na yo mpe na yo ya kati ye makambo bosolaka na ye roi Tiando ye Epali abulungani kaka ndenge obulungani mpe ozongi na, na terre natale oloba na nga trop depuis 1991 opesi nga passeport na yo tokokani tambola nango kaka motema boboti nzambe asalela yo nzambe nde moto akoreconnaitre yo. Bato ya mokili baza na bango ba ingrat eh, mais osala ebele so tolobi awa o polemique osala ebele ozalaki chemin ya, ya ba vie ya bato ba comprendre yo te mais nzambe moto acomprendre yo etat dama moto moto ayebaka kaka nzambe yango naye komona yo tokutaki ba tobandaki nana na maluku tokendaki makambo moko boye toleki totali grand prêtre totali kaka na mosika yango toyaki nde mpenza makambo yango yango tomona bavie na nga tu ya miziki boyo babandaka lolaka tali vie le cours naye omona yo soko nokende pa master na yo nakende pa master na yo bato tu bavie tu papa ndombe opetum oyo nayebi mais lokola zacle azala toujours na pointe ya koyebaka nani mosusu nde tozoyeba te bon naye komona yo nzambe azwa yo makambo to ezaka nzambe napesi nanu bana ncango to mbote ya trop sur le terrain abolongani eh! merci nzambe tokota nsima tosala nsima tosala lutu na Ya Marie, sœur Marie, yo ozalaki artiste ya monene ya nkolo. Marie Paul aye aye kotala yo na mwa message mpo azalaki te ntango makambo to esalamaki. Euh, sœur Marie Misambo, nga naza kobengo Misambol. Yo ozobenga ngai moi oyebi ndenge tozala tokoloba yango te mpo oza te témoin mpe aza te me bazalaki mais vrai témoin na biso mibale ezaka nzambe naye kotala yo eza nzela ya bato tu ya motu tu esala rien esala rien eza volonté ya nzambe o oh, bato te eza nanu volonté ya nzambe na palmarès na ye asa asalaki keno moto so aye na mokili hein? na orécupere na date tel ye moto ayebaki biso toyebaka te naye kotala yo losambo kaka okay. Directeur Lutu, chef Lutu, Marie-Paul Yeyo, nayeli yo dossier na bino. Monsieur le directeur, Wengel Paris de Marie-Paul euh, sollicite euh, une émission variété samedi soir. On dit, mais il faut qu'il vienne, c'est mon neveu. C'est mon neveu. Est-ce qu'ils sont prêts pour quelle date Napesi yo date, toya na mama Ngeli. Marie-Paul yeyo azalaki te, on na ye na ya mona. Roi, oncle yeyo. Oncle Lutu. Lutu na lingala mais na Tshabuala elobi ebele. Moto afungolaki ba porte. C'est mon neveu. Pas bouger avec avec euh, cet enfant. Nzambe ka moto ayebi. Nzambe ka moto ayebi. Naza na eloko koloba su te. Oyebi kaka. Qui vivra monela. Masha, masha, masha. Ah, te nanga le noir. Naye naleki lo Marie Paul azalaki te. Yo kutu mwana kutu. Eh, mwana no Marie Paul azalaki te. Aya mona yo place totikaki yo. Aza na mwa message. Oncle, naye naloba pe trop te. Nayokaki, nazalaki ntango okufaki, tosi tolobaki deja nga na ye, bino bozala kaka bozala. Bozala. Nawutaki deja Kikwit. Nawutaki Kikwiti. Bino boza banoko. Bolobi nini? Nzambe alobi ekangami likolo ekangami na nse. Otikela nga yo moko oyebi. Be kotika sumjum te, kotika friza te. Miziki yango wana. Oloba ebele. Naye kotala yo, naye kotikela yo oyo mbote kaka. Pesa biso courage oyo bozalaki nango ezala toujours na nzoto. La lutte continue. C'est bon? Ozwi redo? Ozwa biso mpe to déposer? Ya redo lipinga wana loba trop eza te avant avant kutu obela kutanaki na yo maloba lwaki na ngai yo obimisaki me bon epoli te mais ekotaki merci à toi. Ah, palais. Ah, viens. Viens. Roi. Papa na yo ye. Ozali kobenga nga Polo. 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 Abeta na Palladium oya. Toyemba. Batia babandi wana. Naye komona yo. Oyo nde charisme tout ya yo eza nde epa na nga. Moyen kutu nayemba eza te. Moyen nayemba eza te, eza ebele. So nayemba mosusu mona bato ebele susu bakozonga su na matanga. Me totika ame na yo e reposer en paix. Pa ya Nzambe. Nzambe azwa lokumu. Otikela biso ebele. Nzambe azwa lokumu. Na suki wana. Wana droit ofongola te. Mpona nini tobandeli te te tokota boye? Ata na montage tokosala. Zwa boye mpe okatisa moto. Ozala wapi? Aya kozala siko aloba na moto ya machine. Zela moke. Vieux Simaro, le poète. Mwana na yo Marie-Paul yeyo. Azalaki te. Aza na mboka, alobi amona place nini toya kotika nzoto na yo. Marie-Paul, papa no yeyo. Vieux Simaro. Tomesanaka Vieux Simaro, mais eza papa Simaro. Ah! Nazalaki te. Mais naye komona place oyo batia yo. Opekisi bitumba ebele. Obomi ba moto ebele. Soki otikeli biso nani abona boma ba moto? Ah. Toyebi te, tatu tokoyeba nani atikali mpo aboma ba moto. Toujours na tongo. Marie Paul. Marie Paul. Kota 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 na, na, na jaune, jaune Mercedes. Tozokende mpe baki cherche na yo. Mais Nzambe azwa lokumu. Kende kopema. Bato oyo otiki, totala mpe basala role oyo osalaki. Obongisa mabala, obongisa relation ya bato, obongisa makambo ebele. Nzambe apemisa yo na kimia. Eza nzela ya moto nyonso. Amen. Nga nasepeli kaka nde namoni baza ko réhabilité bazipi mpona kosala mausolée, toko déposer fleur na biso ata ata kobwaka eseloko te. Voilà, jesina. Afimiko mwana ya roi, oh mwana ya sa majesté. Afimiko zala mayele na la vie ya lelo yo. Afimiko basi ya lelo yo bakopa eleki balingi se baswaka mingi yo. Baboya mabala kaka ba detournement ya mibali ya baninga. Dikando mwana kini, dikando mwana kini papa e sala tension na bonzoto na nga lisambwe butu na moi batelaka ye mapepeti ye ye o ye ye o ayo ye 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 o ayo matro kisimbi matro ndenge kaka tosololaki eh, ndenge toza koloba bankwa bwala bankwa nzo eza religion. Repose toi en paix. Tozali namonaki monument mais faut fâcher ka faut fâcher faut fâcher mais sala rien qui vivra monera. Eza temps, pesa temps na temps. Nzambe aza na yo, bancetre nyonso kobaka nde tu es le seul, tu es le seul. Oyebi kaka nde tozalaki ngai na yo. Kanga monoko makambo omoni, kanga monoko, nazokanga monoko. Pesa baplan wana, pesa baplan. Nzambe azwa yo. Nayebi koza na lola, oza na lola, oza na lola. Oyo nayaki nango namona yo, namona yo kaka tanto ape mfa nazonga na omono lisusu. La lutte continue ndenge olobaki Victor Eleison, la lutte continue. Victor Eserta naye kotikilo kaka, naye kopesa kaka mbote mpo nakomaki namona yo, namona yo. Nauti na na terre ya banka, namoni monument. Bon, moyen na fâché eza te, mais totalaka oyo bango bazosala, oyo osalela bango ebele. Toyeba soki baza baingrat, soki baza bato mpenza, baza mpenza bashisha mbuta, baza mpenza bampana. Zala zala pembeni, vanda pembeni ya mwana nkasi na nge ngemewa. Agent. Totala ye, totala ye, totala vie monzali yana. Ah, vie na ngai ya busele vie. Ntango toyaki kotika yo na esika oyo leki no Marie Paul azalaki te. Yango alobi na ngai faut amona place nini totikaki yo. Marie Paul ye. Vieux Monzali. Ah! Vieux na ngai. Osekisa nga, osekisa nga, osekisa nga ebele. Maître John abengaki ngai na prophète, mais nazalaki na hôpital. Nazalaki na hôpital, nasalaki ba 3 mois na ndambo. Nalelaki master na yo Vedav, tosolaki na ye nabakenda ah, nga mpe naza na hôpital, naza na hôpital awa, bobebisaka vie kaka adieu. Toza mpe bato, toza kaka bato, tokoya kaka yango na ye nabi nakoya nakozanga komona vie na nga mondial te, hein? En tout cas bino bobanda masolo oyo, masolo ya kosekisa yo, osekisa bato bakoseka na baprésident, baseka babima baloso na monoko. Ta mama yati kitingi moko mère te, si je me fâche sur nzaya ah ma trop. L'homme de 6600 francs, Mutu Rajakula, l'homme de 6600 volts. Ah, te, tika esengo na moto. Taleki no alaki te, tato yo kotika yo na esika oyo. Mutu ya mutu kula. Kadiaka ndongo zitene. Kadiaka ndongo zitene. Marie-Paul, petit, okozwa double petit. Longo orchestre wana ya kote na nga. Vieux, kote na bino mo comprena. Okanga na VV santé. Lelo tozobakare nga na yo. Yo bazo petit nazobeta sika nga bi vieux. Mipesa respect. Mozaki fe na nga nalandaki yo ozobela ti kote ndako no wana osomba kote ya ya Ntsele ya Kinkole. Oza fe na nga kati. Na ntango mpe ya IDPS oya kolanda nga tozalaki. Mais moto asukisaka eza Nzambe. Nayokaki na mosika. Nazalaki na nazalaki nakotaki hôpital ya 2 semaines. Nayokisi masolo na yo. Nayoki no zaka azokende kozwa yo fo ebembe, il faut eya na moto na moto eya na e na kino. Obligé bakokunda kuna te. Tigele egele gele kadiaka ndongo zitene. Ah. Bakomprenaki yo te. Bali bakomprendre yo. Nzambe azala na yo, azwa yo, que ton âme repose en paix. Mère Dieu. Oyo belobi ko ebeze. Ah. Jo Maria. Mary Jo. Ah, tu crois cette école appartenait à ton papa? Mary Jo. Ah! Moto avandisa masolo ya bato nyonso babinaka lelo nga danger, nga danger. Oyo mpenza kaka ngwasumu na ya mboka bato babina baluketo. Yo nde Mary Jo le silencieux. Atalaka kaka na miso mais soki afashe keba moto akosimba aza te. Kulutu nayokaki na Anvers, Liège soki Anvers, mais ah, lelo apenga mpe na ba repos ya maladi, mais nazalaka na Lille, oyebi mpe nazalaka na Lille. Mutingia masa na nga Mutingia abenga bia vie belobi ake toloba trop te. Nzambe azala na yo ntango na kozonga mpe naluka namona mare na bana place ozalaki. Zaiko mpe ezala kaka, ezala kaka. Oublions le passé qui vivra mon heure. Le PDG Sony Eche Omo Selemani Sadat. Deux fois te. Eh. Olobi na nga Zakari, longwa na poto yaka na Kinshasa, yaka oza na succès na Kinshasa. Longwa na poto yaka na Kinshasa. 2003 na ye oyambi ngai opesi nga mutuka. Olobi yaka na Kinshasa, yaka oza na succès. Bima na poto yaka na Congo. Tala kino Marie Paul azalaki te. Lelo alobi na nga Sadat mpe aza wapi? Nabi yaka na kolakisa place totika ye Sadat. Marie Paul yeyo. Echo homo. Soni echo mo, echo homo. Selemani. Osala trop vieux mpo na nga. Osala trop. Ntango na hein? Nazoya solo brr. Tokutana kuna na coin wana, point na pont ya pont ya coin Kasavubu. Osala trop vieux. Osala trop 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 trop. Marie Paul bima. Bima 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 kaka ok bima. Contribua Nzambe azwa lokumu. Nzambe azwa lokumu. Na dernier jour Nzambe ayebi ndenge ayebi soki non osovaki nani ya omona yo nayebi nakozangisa te vie na ngai oyo ecoomo osala trop mpo na baartiste presque tout nani akoremplace yo toyebi te mais nzambe moto ayebi yangali fleri na yo omona yo ecoomo sadat ecoomo sadat c'est bon. Grand prêtre Liyolo. Oni osala Nzambe akumbama. Grand prêtre Liyolo. Nzambe akumbama. Alfred. Ebele mpona ba musicien. Mon ami Alfred. Merci beaucoup. Ah. Namoni pancarte nango te. Kombo na wande yango wana te. Biso toza koleka bato, toza na memoire koleka bapango.